Oh, Seigneur. Je tenais vraiment à revoir ton maillot. Parce que. Je peux poser une question, mon gars. Hein? C'est quoi cette vidéo de moi que toi tu as sur une analyse, sur une. Sur une. Sur une photo, une analyse, sur une analyse, dans un bon film. Et sur qui n'a pas autre remarque, une autre, une autre, une autre, une autre, une autre. Ils ont une table. What is happening? First of all, but we believe that Donc, voilà, il y a le besoin de beaucoup de face to face, hein? Oui. N'a pas pas voilà, et c'est là qui. Donc, à tine la qui a adresse. À tine la qui a adresse. Déjà, quand on a comme Aïba qui est déjà dans un épichat, c'est pour ça qu'il n'a pas toujours communiqué dans le téléphone. Aïba qui est à Moutou, Aza, qui a la lose et l'anga, le travail. Quand on a comme qui a invité Nga, Nanda Kunaï, on a Tina. Oui. Alors, quand on a commencé la Kinshasa, tant si on a eu qui Brazzaville, pour aller à Kinatamboula, Tamboula place, la place, tout à mon côté. Donc, on a eu qui Kinshasa, on a eu des amis, parce qu'on a eu Kinshasa. So, même, tant si on a dit, il faut oser la famille, il faut oser la moutou, ou le Kotamboula, on a eu place, mieux surtout aux autres. Dans l'église, parce qu'on a eu l'église, il y a papa, on a eu la famille, tant si on a eu. Après, si les chicoliers sont surtout, à Tiki, Bissouman, Tatina, Tantina, Nanda. Voilà des alakimbales, Bosson, Nakina, Nakmaï. Balami, Balé, Salakibou.
Donc les studios, ils ont dit après bah shooting, il y a nani wana et bah show na bango wana bazai pour ça là. J'ai là tout ma bango na ceux qui bazo comprendre. Pour au moins ils n'ont rien. Let me try to explain. Bango na nello koni lobi. Okay, alobi boye. Akenda ki king po na osala nini kosala nzembo na ye. Jour moko ba uti répétition non? Uti ko la courrier sur why? Voilà. Papa mal à l'aise na bekiri na ye ba uta ki eloko na boye bi wana talent wana ba uta ki ango. Siko après ça binonyo se papa mal à l'aise a bengi si bango na batu bazaki pembeni. Papa mal à l'aise même mal calendrier. Il place ya vanda papa na ko dîner, po na ko lia. Donc il va kenda ki papa mal à l'aise. Après nini show wana ya talent. Belle superstar mbote. That was the show started, the first season of that show nazalaki wana. Mina kenda na mokute, na kenda na tanti na wana. Okay, because I need to support that work. Oyoki. Okay. Après, ababi ba confirmer. Na zola ki ndako. Oyoki. Okay, na ndako na ite the same day. Wana za ki journée mosusu the following day. Ne toki ay taki ni, ay taki na ndako na ye. Na ba ki teki ne papa na ye ba kozala wana na ba ki tena ye ku sala ni. Ba pesa na kanga akisa na address. Alors, Wana mbali boso bokutani face to face. Tike koma yindenge nini elongwa li solo ya kobeta kaka musique après koma ma solo mususu oto tozo mona makambo nzote koma ino ndenge ebandeki ndenge nini kwe koma na place wana kobo koma nini mahambo kumi tokenaki studio tosibisi studio tokenaki na episode shooting studio session at 12:01 a.m. Okay, studio to see na ba 5, na yit defo yon benga nan 5 a.m. in the morning. 5 heures du matin. Donc, bo ke studio bo sisi na 5 heures du matin. Oui, na tom wan. To see this, tango to see this na ni studio session wana, to zala ki batu misaki. Donc, dati nga, ser na ye, na batu nile na producer. Producer wana, apos tango to see this. Abali kotika mutu na ndaku na bango. Tango akela ye mutazo kumba, ye mutazo drive, iwe drive. Okay. Ye mutazo kumba po deja, oye di nani, the situation in Kishasa, you can't be outside of the house by 11. Oye di. Me ye azaki, he had that power to walk, apisa na pa ba nani, ba soda, ba police, apisa na bango, ba mwa, quelque chose, ale ki na ye. Yangwana atambisa ki alor akeyi ati ki produseur wana anda kuna bango e komi tu ya ser na ye. Alingaki akede ati ka ser na ye nandaku ser na ye alobite yo kendo tika zawadi namu apre okotika mga kona F o yo mutu moko te akufungula nga porte. Oyoki. Naza mutu te akufungula nga porte. Deja, it's too late. Alobi, okay. Akei, atiki na nandaku, na koti, ye akei, azongi na ye, akei koti ka ser na ye. Oyoki, mama. Tango akendaki, deja, nga nazongi bongisa, na kota ambe kuna lala. Na yoki telefon. Tididididin, alo, na yami telefon, nalobi, alo. Akini nga, olayi, nalobi te. Oyoki, alobi na zoya kozwa yo na telefon. Alobi na zoya kozwa yo. Buzoba na nga, nandini wi, buzoba na nga, na ya, na tunakie tozo kene wapi na air oyo, kosala hii nyosu na tunakite. Na lobali kaka oki na telefon. Aye, azwinga, already we were going around 6 a.m.
koyoki. Aye avinga na koti na voiture mule za ekonoka. Tokeyi abani ko tangisa. Nga ne bakite tozo kende wapi ko sala nini? C'est surtout na ebakite. Tango abani okumba voiture. Aizo aikinga na bana kusimba ye patu patu na vina ye pardon par là. I'm going to be honest. I'm going to be honest. To bosser mino, I'm being honest, to bosser mino, to see si to kotina, to kotina, to kotina mbetu. To kotina mbetu, ne to kotakina mbetu, ikambo, and then like, he's so sorry, guys. I'm just gonna be honest. Ikambo bandi, e, ekomakina er moko, afosakina, to salamini, ikambo, na ndeni asima, na kasi yangu, normal te. Oui. Inazaki d'accord, ke, to kosalango, na ndeni normal. Oui, I'm taking that responsibility for that. Nazaki d'accord que naibi nikamoto zoki ne kosala. Bon aimé vidéo. Bon aimé vidéo. Tina ndenge nakota kina mbetu to sali makambo to sala ki to sala ki kobwana. Tangu komaki to abandi ko abali ko nani ya to to to. Say it in English, then I can translate. Doesn't matter. It's not in that. It's just it's not salité. Donc, it's something that is just disgusting. Disgusting. It sounds just disgusting. To zaki nambe tu to si si kosa lango na nunenga normal. Afosenga na zoloka na lobaki na lobby boy. Afosenga kosa lango na nunenga sima. Nazo gang and dead na bali ko I started moving and nazo shake to fotonjeningana na bali ko ningana and dead to please stop nazo gang and nazo lela please stop you're hurting me nazo to kusanga and you be auto utilize nini vaseline na dapi ni kolea ya bana nanga and so no utilize nini vaseline na lobite you're hurting me please stop he did not stop he continued okay yango wana ti until I saw la bimaki makila oui la bimaki moi makila et bimaki pona nini ezambala liboso ezambala liboso o sala elo kamo na angela wana ok oui ok mais que ça soit mais comme ça nini nani ko sala nani wana to za ko sala ko bona nenga no ma a kuzwa ki so ina e a forcé a zo e bisa na bona mono ko anane la so ina e na boy a forcé ango donc elle est speaking in my mouth. Tango na boya ki kome la soy na e. He spit it in my mouth. Na I'm not even lying. There's no reason for me to lie about this. He spit it soy na e na muno kuna nuna. Abwa ki donk abwa ki yo soy na e na kacha muno kuna e. Na of course to kona boya ki kome la ngo na ndeni ko as I open your mouth I said no. Oyoki. Alors after that. I had to lali ti go nazaki na banani wana ba video bango moko ba publie na banani e bata ezamana okay nini to lali ko lala ya lalaki na inga na zini ni na zidi la ma na lati susu ko I was uncomfortable to just stay in bed naked with someone I don't know exactly you know so na zidi la ma na lati I tried to wake him up. Then he said, I want to go back home. He continued to sleep. Then he did something that I didn't want him to do to me. Now, what is the video? Then he said, I'm going to go back home.
likambo oyo. Bon aimé, bon aimé, s'il vous plaît. Ce qui likambo ma bébé, comme l'inga. Et l'est, n'a pas un épreuve de la Nazara qui n'a pas un naïe. Likambo oyo et salami n'a pas un naïe. Donc si je comprends bien, je n'ai pas comprendre au film qui est, au film qui pose à l'ana. Et l'eau, comment que je veux l'accepter, aux alaki nanda kouana. Oui, au salaki nanda kouana. Au cas où tu es place na outa ki yangoyo. C'est ça? Oui. C'était pas oui. Que pour que au banda kouo. C'était never. Pas pour ça? Never. Si koyo, si yo mouto filma ki yango, koto mouni za yo mouto filme na téléphone. Oui. Vidéo ana e komi li banda denge ni. E komi li banda denge ni. Long story short, pour ça date il y a shooting date voilà il fallait tout ça là à tournage. Quand des commentaires sur YouTube, bonjour et mettez s'il vous plaît. Là j'ai dit voilà, tout ça là qui a téléphone on Wednesday, mercredi next week. Pour ça la shooting na air oh please don't be late. Au lieu de na cause là voilà na koya, na dit ok. Tata voilà na jour à la tournage aya qui n'a été. To bengiye na ba ki a l'église na eba bengi ayamba ki telephone te. Ayamba ki te, ba message aussi, oui, aussi, ignoring the messages. Wana sa sali sa yo makamba zo yamba soute. Oui, déjà, wana to salango trois fois. Oyoki. Alors, après, tant wali a yachite na. To sali trois fois. Obeti ka ramon ko, si ko yo, ma gen ta sala ki opasi wana, me ozonga yi subo bandila batu mi bali yisus. Bien, mon sousou, ton kena ki studio. Ton kena studio. Ton siliti studio. Ton we finish at 12 a.m. Déjà, ton koti dimanche. Tango sa ke koko ezaki dimanche déjà 12 a.m. Tango akena yi kozo isangani nanda ko after studio session. Akeri atiki de producer. Ya, tango ton sa ke koko na voiture. Ser na ya zaki te zayo a biso visa de producer nga na kotawana. Donc, studio aussi ici. Akei atiki nani what is it called? Producer wana ya show ya oye bazan producer. Ya show wana the show. Tokei atiki après nazai kovanda na nani asima kuna. He reached out his hand abaliko simba nga because nazai anama po ale bele. Abaliko simba, he's touching, he's feeling my legs. Okay. And then after, I did see that Binisa Kalisho. Okay. As he was driving, I took Nazar Kosala, we buzo banana na zoni ma we na sala ki niyo so asai ko itza. Obanda ko se pela na ye. Mama. Me.